Bon, Karini, oyo, bozo linga kende foyer. Oyo kaka. Encore. Karini, oyo, bozo linga koma bénévole. Bénévole. Yeyo kaka. En tout cas, soso, naba poussé na yue. Bana soso va benga bobane. Ma petit poussé. Uncle, oh wanakuna, asala 7 ans na foyer. Ye azala ba sardine. Oh yo azala ba poussin. Uncle, Karine moko kaka oyo, la baronne, akene na foyer. Ambon, akoma bénévole. Ouh! Ezo suka na vol, bato akini bazo kanisa akoma neti muyibi, to akoma otesse, akoma kovole. Te, ewa, internet oyo, eza penza gu. Mokili oyo, eza penza elengi. Ndengo wana te kisis, kisis. Elengi YouTube, chineke. Mpote ba papa, ba mama, ba ndeko. Bote ba rando na ba randonnette. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon, en tout cas, vous avez mis ma langue. Oui, ça va. Vous en avez pensé pour aider Karine. Ok, ngai papa robot, na yebi o Karine au lobate. Mais nga papa robot, na sengibino, merci. Na bonne foi. Na ba bonne poumon, o vous en avez. En tout cas, merci. Me bandeko, batu bazali ya kosunga, batanda mawana. Bokende na Sterbeck, bokende na Petit Château. Batu baza na foyer, baza na besoin botia bango contact na ba social, na ba bénévole, bazo luka bango. Bandeko, soso, yebisa batu na yo o ba bengaki ya Belgique. Awo lingaki tolobe la Belgique, alors, papa robot, ye pa yebi Belgique. Belgique pe e yebi ye. Voire même, na yebi na lupango a roi. Na misu kakate, mena kota. Ay, kolo, yoka, na yebi sa yo. Soso, na ba pousse na yo, ba petit pousse, yebi sa bango ya. Ba kende ba foyer ya Liège, ba foyer ezati na ba frontière ya Bundes, ba frontière ya France, ba foyer eza ebele. Batu wana tango ba bimaka libanda, bazo luka bato ba kotia bango na contact, ba kende sala ki bénévole. Ah! Bénévole, bazo luka ngo na mayi na misu, po ayebi, tango ya kosala musala wana. A tes yeux ophélé, a besoin de relation. Mais Karine me conte la baronne, relation. Tala et bokeh. Bon, pour ba papier, na mikanda o yozoloba. O bas pousser, bazoloba. Bazolota. Se disent, o bas kesala ki bénévole, moko kaka a besoin de temps sur mukande, misus baruzela. Bakozwa tango mosusu sima ou bien pe bakozwa te. Ça dépend ya vie bako mene. Ah! Nyonso wana, boye kaka bolingi Karine koma bénévole. Tango ako koma bénévole, bokende sala ba snipe. Bokozwa la baronne te. La baronne azala déjà en Afrique, ayeba poto. Est-ce que bino ba bénévole? Bon, ba bénévole te. Bino ba pousse. Na masoso na bino. Est-ce que kuna na Afrique si bozwa mobali auta poto ata kuto bengisa kite tango bozaki na Afrique ozwa ta makango
Bon, ou bien l'itoy, na mutauta poto. Même ya koko. Engai. Bon, toche ata refoulé. Refoulé o ya koki, c'est 3 mois. Ça, l'ingabino. Rien. Alors, Karina Bengisa, ya mobimba. Na poto yeka. Clarine, akuta te, na loba te poto zana. Evi. Tozonga na oto zoloba. Tala. Bandeko. Na mutema malamu na gentil oboza nango. Ezelo kwa bien. Soki na zoloba na yebi. Soi bolingi na pesa bino a partir a awa. Numero ya mutu. Mwana mwasi peneti bino. Azana bezwe ya makambo bozoloba. Yepe azova nandako. Alobaki nanga. Azova nananda kwa mutu. Bon, na yebiye. Na yebiye tangwa yaki. Azala kipe na foye. Abimi ake nanda kwa mutu na chambu. Me azo luka ba benevol. Biloko bozo luka azo luka ngo. Atazane Kongolez te. Aza Kamerunez. Problem ezate. Me azo luka. Aza pe jen. Bon, jen mama. Me azana mwana te. Azana ba 38 ans. Donc 38, ben na lobi na bino, okoko matsape mukeme na chega 38. Alors azana bezwe, ba sungaye, ba lakse ba benevol. En tout cas bino ba oyo, ba poussin, o bozo interese Karine. Yango penza Karine kaka oyo, akende, akomula na foye. Ah, bozo ba ntokia. Yango yo soso. Soki bana no otika bango na favela ya Brésil wana yo Mexico Karine bache na foyer eza mabete eza mabete po na muta out Afrique me Karine mokonji a out Afrique etant que la baronne icône autorité mondiale azalaki deja na bafanane avant bazwa kombo la Chine azalaki na bana membre équipe base. C'est comme Moutabongo à l'Ongo Afrique à Kena Foye. Ah! Boza Bandokia. Ah, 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 ah. Eh! Kolo. Boza Penza Bandoki. Bozo Bengango pe conseil. Obiso Tolinga Karine. Bangonde. Ba Chinois ne Balinga Kete. Ah! Bon, to salaboui. Soki Bolinga Karine. Que n'est pas un mouton mort avant dans la foyer, zoa cartine yo remplacé une semaine. Tala. Bon, bande konanga ou bavan dans la foyer, auto yebani. Nazolo ba na binote na yebito solola. Nazolo ba na oya mangala, bana basim. Na mi bali, o boza na foyer. Na yebi binote, nazolo ba. Po bato bazali banda. D'avance, il y a un loup, bino ou vendre dans un foyer, boyebi, ou peut-être solo là. Alors, bino, ba poussin, na soso, maman a bino. Ba poussin, boyebi bien. Ce qui y a vendre dans un foyer, na 1900, alors foyer, il y a 2020, 2021, et kokanite, na ba 2018. D'avance, na foyer, ngopé. Et comment quittant quitta. Ma mission se peut pas jouer la place dans le foyer. Oui. Eh. Kende ko tamboula kaka si koyo. Kota ta pa petit château. Zala kaka wana balabalo et landia sima. Na mwa ba parke wana na ba ban. Na tongo tongo ba vandi deja. Tu na ba o ba vanda kana foyer. Na ba o ba yewana ba zala kana foyer te. Bazo luka place na foyer. Ah! Bino boza bandoki. Ba jalou. Donc bolingi Karine bo kotia yekuna. Po bozo mona mwaya ko sili chayete. Bozo tlobane akende foyer. Po bo yebi Karine soka koti foyer. Asambwe, asili, abimi pe sans papier. Oui, bo yebi akobima sans papier. Bolingbo dindisaye. Karine, soka komi benevol. Bo yebi, bo bando ya,
ba snipe ko chola ko kwesa biloko pa silika tango ko silika azongi sus sans papier sans daku pe ba photo na ye na ba video etika na ba Facebook na bino ndenge bo ridiculiza ki ye me boko longa la parole te atanga poto banda zalaki na Afrique. Ah tala tango bino bozoluka botanga eloko ni bozoloba bakura ni esthétique. Ankolo tango bozotanga esthétique bozoloba na mama na bino soso Karine kuna ko azotanga bino azotanga poto azotanga na esthétique na bino nyonso global Karine na mutu na ye culture générale evanda poto générale evanda ba ida ba zozo evanda pe azali mama YouTube mama net pe ye pe muda crea soso wana boti bino ba petit poussin. Ankle en tout cas bandokio yanga na muni bandokio ba kwa ya suster. Bon ba koma ko kwa na ba Cameroon bamboka ona ba ibe bandokio ba kwa rate maintenant na yoka tena Kongo vieux mo kwa yi ndenge zaki na kala muta kwa yi ba bo moni ndoki muta kala na tongo na ndimi pete bazaki bandokia egoza mutu mo azoki ba nerve ala muki na butu azoki ne muta kala boke kote kelike para komi zoba zoba ou bia za penza zoba zoba ajili boma bino bo lobi ndoki bon o s'en fout. Mais ba vren doki, mansor, bango yeyo. Karine Mokonzi, bazolo baba linga kaye, akoma benevol. Bandeko, atoza na poto ya la France. Kanisa chiko ba benevol, oyozo mona. Oyazo komprende ba benevol te, bandeko. Bo sala boy. O beti internet, o komi peyi oyolingi. O komi ba benevol. Siko tala ba benevol, musala bazo sala. Eza ya bien. Eza ma bete. Ma futa a bangote. Seko Karine soka zo salango. Alor. Bako yako tumbulaye. E bongi ba tumbulaye. Aza la benevol. Aza deja na mukanda. Po benevol o aza na mukanda. So ba tumboli ya papuli yombata. Probleme zate. Wane cheka wow. Me siko Karine. Nana zo mukanda te. Azo luka. A bongi sa makambu to. Makamune ekende ndenge sengeli ale akoma benevol ba memi batoyo bango tuba kende kutumbula eko zana moko te plus de 100 boye alive vis-à-vis baza bantoki bantor siko ba foyer bazolo bel ezana ngwe bele neti lobi vendredi bata ba foyer bago bima, bago lala libanda, oya zana serine libanda. Bago sinyale pe kuna ke lelo, nago lala libanda weekend. Menago zonga lobby, vendezer bakangi port. Dofo senga nzela na sortine. Na ba foye, ba wifi, oui. Wifi zana. Wifi kitoko. Mebo ye bango lisusu. Ba foye ya kala, batu bazao kokisa mempa 6 mwa. Babimi si ote me yomoko bimi. O komi na ndako leta zo futelo sans papier. Oza penza sans papier. Rien du tout. Bazo futelo ndako na mbongono. Me si koyo na foye soko bimi babosa niyo. Ndenge na zolo baboye oya che tembe. Akende na bafoye nyonso. Atuna na foye wana mutasala senka aza. Bago lakso, oui, azali. 5 ans na foyer. Angai bandoki. Bantor. Ba petit poussin na mama na bango soso. La chose. Oya tika banane na favela. Bo beta Brésil favela. Bo mona bisika bana. Ya Angelika la chose. Bazalaka. C'est quoi lingi Karine Mokonzi? Pondenga zo sala bongo, la chose azo kosa ke, ayebi na ye potote, bata Belgique boya boloba,
ya yoka kako yoka. Bien sûr, ayoka kako yoka, kwa yemi pe potote. Me ayoka kike, na pote pona ko dindi sa karini, ko sili sa ye, ako taka na foye, ako sila. Ako ma benevol, ako sambwa. Aki ne beta porte ya ba social, bongo to tala, soye ke nengene. A bebi sa mbongo na ba vokaba lia lia ye, makamwe kene rete. Tala karine, aza na boni me. Aza na majaki powers. Majaki aza na ndabu. Majaki aza na ba lokate. Aza susu na batu mususu, togolo bate, baza ebele. Aza pe na mama na ye ndenge bolobi. Aza pe na papie na ye, donc mukanda. Oyoyo, soka prezante mbila ba yebi azaka na Belgique. Bo comprendre. Oyo soki pa kia zo vaksen, ba go pese vaksen. Bo lo bate kia zangi pas saniker, azo beta ngumba na ba restaurant. Ale bozo ya bo sungaye bino bolingye. Bozo ya bo dindise na libulu. Me bon, eloka bien. Bukoti wa vi, soso okoti si. Karin, azo kontinye. Kusala yo, madame. Me madame, yaba soso. Pon internet, ozakaka soso la chose. Oye lobi mama YouTube. Eza konfirme. Eza li kambu, yama sekite. Bon, na chiki wa. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanios au Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, la famille de la Comba, comme on est suivi vraiment, vraiment dans un marché de ce qui est au fond, et après, c'est un JP qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais d'acheter, donc on va accepter dans le monde la santé. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza nisaote, donc on a koko le katisana, na pesi mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanios sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis à la Combat, comme on est suivi vraiment, vraiment dans un marché de ce qui est au fond, et après, c'est un JP qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais un danger, donc on va accepter le monde à la santé. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na rosa nisaote, donc on a koko le katisana, na pesi mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bon tebele, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanios au Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la pesi vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi. Boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis à la Combat, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un marché de ce qui est au fond, et après, c'est un JP Kiyama, et boss de boss, il y a un mail d'acheter, donc on va accepter le monde à la santé. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali, JP Kiyama, le boss de boss.
Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba hein Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Nous avons la chaîne de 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 la Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ya. Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba hein Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de l'Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a pas de soucis, Jipe Kiyama, Dara et Boss, les Boss, Yanni, Amaya, Nanji. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Ya boss na biso Jipe Kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali hein. Ba boss bazali. Jipe Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.